roi de la forêt mutu na minute ezosala makasi mpo ye mwa alobi toza na toza na 7 étapes, 7 étapes mpo to remplir ba critères oyo topesa fanatique ya Wenge Musica Maison Mère na Zénith. Nakóma na palais, moto yango nde epeleli. Nayebisi bino, bamoto ezalaka, omoni singo nde eza boye, eza na mwa pota awa, omona peneke awa mpena esali coup circuit, mais wana singa eza na ni pota, epeli moto. À partir de rien. À partir de rien etumbi oyo ekotumba baplan banini banini. Yo moko nde moto osimbi bamoto to eza baattaque kaka? Bon. Parce que eza na deux volets, soit yo moko baretour, soit yo nde ozalaki attaqué. Te, si soki omoni oyo bato balobaka retour, soki retour, ndako elingi epela mpena moto nyonso, mpe soki ezalaki retour, elingi epela na nga moko mpe na kati. Po retour ezwaka yo, ezwa kolo na oti. Po retour jamais kozwaka ezwi mopepe te. Po retour pene elingi ezala yo moko na pale, oza wana me olalaki na saponi moto, donc yo mozobima ye mosu na fenêtre mosu pozi. Na ntango bakoko babiso bazalaka na sere, Emergence wana TV atu elinga bandeko. Bokoyoka mpe bokosentir bavoix yango ebimi mibale te. Emergence One TV, c'est la parole de Yannick Dindo, le fils, le fils du roi. Puis abonnez-vous massivement. Chaîne yango nini? Emergence One TV. Tous les Gaulois, tous les gladiateurs, vous s'abonner massivement na Emergence TV 1. Awa awa epai ya ndeko na nga Mido awa, bomanda kozwa masolo ya papa Hervé, bobanda koyoka tous les masolo politique, masolo ya Bible, masolo ya boyi oyo ezosangisa bacongolais nyonso. Le général Audrey, joueur alata brassard, avandaka na ban te. Bosabonner massivement na Émergence One TV, meilleure chaîne YouTube. Allô? Oui, artiste. Oui, artiste, bonjour. Oui, là-bas, il y a là-bas, oui, bonjour. Là-bas, il y a un tour na palais. Là-bas, il y a un tour na palais. Oui, les gars, là, c'est le parce que j'avais encore quelques courses, parce que ça n'avait pas été. Après, voilà, là-bas, il y a un côté là. Bon, on a commis na six périodes, six périodes na niveau ya Lemba na bino, na Lemba kwa wana. Mais sikoyo oyebisanga avenue nini? Avenue Loa numéro 1. Donc eza kaka pembeni kaka ya six périodes. Lobi nfaki na lobi, lobi vraiment, en principe nafaki na ya, mais nazalaki ntango oleka te, suite ya baprogramme nazalaki naki mpe na relation lobi, telefone mpe déranger, talaka bacourant ekini ya charge ezalaki. Nazolaka mwa masolo mwa ya shosho moyebika nde, donc natuna tunaka adresse yaka bayaka na pembeni na basoki na. Ok, ça va. Na naye awa nakuta nani ya mingi ebisa oyo osoneka tout à l'heure, ayebisanga ke kali akende mpaka abele na lowa ne ya biso, tokomika mpaka na tuni oyebi kombo nini, Wakafa apo oyebi na kombo Wakafa. Ah, non, non, na ye, prénom na ye nde ya miki wana, ebe na biso Wakafa ni premier sila, tosekaka pembeni awa. Mwa question, mwa curiosité, ata mpe kaka tozosala mwa surprise, parce que tozosala ndenge émission mo, mais ya yebi te, oyebi émission te, yebi tozotala ye wana masala bovivano ye na ndenge na kote baartiste osi misala na misala na na lokundu aka pierre okei, mais nayebi te na yani bovivano ndenge na secteur. Bon, omoni, d'abord Yannick, bonjour, aza parce que soki aza bien partant, babiso oyo solola bien. Kitoko, et puis aponaka te o po musicien balolendonaka tere, aza ni musicien moko te, epazi na sali mosanze te. Donc aza ma ya biso ntongo mpenza, ntuka Nzambe apambola ye, akende na akende bana nyonso bazokende ye te to azala. S'il faut conseiller en tant que ndeko na bino ya quartier, boko conseiller nini? Parce que aza na mouvement monene lokola Wenge Musica mais c'est pas n'importe quel mouvement. Donc kobeta déjà pembeni na Werrason déjà, donc c'est du lourd, quoi. S'il faut lui conseiller, bokoyebisa ye nini? Bon, comme un petit conseil, nakolobaka kaka abanga te, parce que eza mona musique, ayaki kokuta baninga, kaki kokuta baninga à partir ya travail na ye, yango nde kosala yo aseke oke liboso oye baninga. D'abord nazona eza déjà, eza mise déjà, eza déjà mise oyo lelo mpe akobima mpe na ndenge na ye, bao bazala mpe bandaka azala na volonté, azala na travaux ya mosala, partir ya travaux na ye, yango nde ekosala ye po ke akóma na place oyo azolinga. Oui, merci. Oui, ndeko, s'il vous plaît. Nako poser moi question kaka moko mpona artiste na biso. Os'intéresse mpenza plus nango te. Oui, ça va. Question na fozongela kaka yo, parce que baopréparé Zénith na bango awa na juin awa. Mais chance nini okopesa na artiste na biso ya lelo? Bon, neti bapréparé Zénith, chance nazopesa ye, travaux eleki ebele, travaux eleki ebele, mosala yango nde ekopesa ke akoma na place oyo. Oui, merci ndeko mpena mpona intervention na yo, surtout baconseil mpe mpona ndeko na biso ya Lemba. Komona Jonathan. Jonathan Bokola, ok. Epe nakomela te mapaluka epale ezana nakomela nazomonaka bino kaka. Omonaka mpe des pointes. Kolanda mandule eza bien. Alala eboloko. Oui, fidèle internaute, comme je le disais tout à l'heure, que toza déjà dans la commune à Lemba, déjà toza na ngambo boye Lemba Foire, donc juste à côté na boye mona Foire internationale de Kinshasa. Donc toyaki lelo awa po to surprendre artiste na biso, donc na kombo ya Yannick Dindo ato esika avandaka. Cameraman obongana mwa moke poko bavéhicule eleka. Donc toye lelo na Lemba, toye kotala ye. Déjà basi mpe expliquer biso, tokomi na adresse na lieu esika artiste afandi. Toza juste awa na lowa, donc lopango ya coin oyo. Sikoyo nde tozokotela ye, donc nazokotela ye, ayebaki te lelo tosala émission, ayebaki te caméra Émergence One TV lelo eoya, mais tokota kaka directement déjà. Ta Osambelanga kolo yasalisanga mpe nasalisa bato oyo etina mabongo na mokili oyo ya se. Ah! Oh, eh, ah. Oyo atongo kongai. Ah! Ah, bato ba musique. Ah! Mona surprendre. Oui, c'est bon. Yo oyebi kaka bavi na biso baartiste. Nayebisaki oke na koya, d'abord oyebisa oke na koya boye, nakoya na caméra, parce que ntango mosongo otyango soki banene mpona wa mama na nabina mama na swage. Obiya na nyonso tandele okotela na biso kaka te na koleka nayebaki kaka ta mosusu wana kutu staff na biso kaka te monitema tokokutana olongo tokokutana ezali bakusu na nasala wana nakoma na boma chako marché nazongi yolo biso kaka tokutana mpo na yolo wana. Arrivé vraiment que moi nazalaki trop bien omona tina obengo olo na biso ya. J'étais mais osurprendre nga mpo na yebi na palais momoni naobongisaka yoyebi kaka biso toabwenge maison mère yoka soki okutanga chilling so ene na bato univers te. Biso tozoprépare événement mona oyo monene, donc normalement il faut za concentrer bajour repesa te. Tant tokotisi mardi, mercredi, jeudi, vaut mieux qu'il faut se concentrer na palais. Yango ntango obenga, donc yo kutu okanisa biso okutanga sanse te na palais. Mosuka sanse te par rapport nde ezala mwa molangi. Toza na concentration moko boye, discipline oyo le roi de la forêt ayebisi biso, azoteya biso. Ezaka bien so oboka tika poki, so obayaka cigarette dose moshimi, so ozaka moto badi bamomi dose bakanga oyo tosala eza mpona fene na biso. Talaka omona eke bato bazwaki ntango otala biso na stade de martyr. Mikolo mpe mo batravail eza okamwa sport bokumba basportif. Tout ça, ça dépend, ça dépend, ça dépend. Ya omoni Zénith de Paris eza molingano te, eza salle moko le roi de la force abetango déjà cinquième fois la foulée, il va encore frapper là là-dessus. Donc omoni sikoyo biso baye oyo toza na expérience ya podium wana te, fo tozala na endurance wana, il faut ozala na esprit wana déjà. Eza teke mokolo okoma noko borêver bato te, esprit wana nde ekota ndenge ntango omona okotisa no esprit ya okima mbango, okotisa physique pour faire donner une heure du temps de show pour nini sika ya maison eza show. Donner une heure du temps na so topesi exemple ya show nano kozala apte na podium, fozala oza résistant te, souffle ozala te, oservir public wana mpe batechnologie ya préparation tosala bango ya bakore bakozwa wana, fozala so oza te na omoniki esimba te. Yango moni le roi de la forêt azwaki initiative orchestre na ye. Donc tu vois, semaine oyo répété, semaine wana lobi tozongela lisusu yango. Kutinga na palais na vai na ngai etant que palais na ndenge kotravaille panzaka nde ezalaka na palais po corde ezala toujours na ba norme nango mpe navandaki. Oyebika namoni daya kobongisa monzela, ozobongisa obongisa 4 pine awa. Kobongisaka babiloko mosusu ezalaki kuta na kuti okotisa kotisa oyo etikalaki nini na ndolandela, mais yo oyebi te ke nga ndeko na oyo nazwaki mwa. Kasi problème yango mpe te, parmi baraison mpe esali mpe kena ya susu nde bisengaki mwa ndako ezikaki, ezalaki na ndeni. Bon, ezalaki mardi. Omoni kaka nde omoni bandeko na nga chinois tata nganga ntaba mwasi oyo naliaka ntaba awa na lwa na sipa pembe na sipa biso oza mpe na sipa tuto na biso oza koto so naliaka ntaba. Eza beau garçon moko chinois, papa mapasa, futur papa mapasa. Chinois. Wana oyebisanga ntaba. Na mabele. Na mabele osana, donc ozwa emporte, donc osila na chinois bana poto. So outi poto, oye oyebi na face na fikine, omoninga fikine na biso en face nango asa banzete mpe tolamaka bakar chinois aza wana otumino. Donc c'est un frère qui a fait que éteint moto es'éteindre mpe na palais. Ezalaki moto azalaki na Ezalaki ni bougie? Non, c'était pas un bougie. Moi, je suis au boulot, yoyebi kaka nazali na boulot, natiki palais. Yoyebi kaka nde ezalaka mabe, ntango mabe ya malheur eyaka, oyebaka même pas. J'étais au boulot, nasiki palais na nga, nakangi kitoko, nabimi parce qu'il y avait pas d'électricité, il y a pas de courant. Nabimi en plein boulot, babengi frère mwasi nde téléphone pas sur na biso mo aza voisine nazawa, il s'appelle. Abengi, abengi tellement, abengaki tellement trop, bazoyamba ye te. Masana mpe amoni ke ah, téléphone ya motu abengi to mpona yamba yaka yambi baesi la maison a pris feu. Oyo eza ye te, ye aza na boulot. Bosoka sisi yebisa tant kaka basouffle wana oyebisi bambangu bisali physique obini kore nous bapesi téléphone so palais mosusu. Moi, j'ai pris ça, ezali balumière mabe. Arrête s'il te plaît. Obimi libanda, natie mwa produit, abengi tena baesi palais zungu parce que palais zungu tomoyeba te palais zungu tokei. Motango nayaki namoni aleki tout feu tout flamme. Ye bon, moto azoki te, moto asiki te, problème esalami te ya makasi, mais biloko kaka yo matériel, mwa biloko nde ezala mbetu, tapi, bato oyebi kaka yango ezala. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu, parce que Nzambe asali grâce, Nzambe akombola mpe bato bazobitanga bango oya hotel vraiment biso baekendaki moto. Base pene ezalaki déjà ndenge esi enflamme ezotinda. C'est vraiment vraiment une bonne chose. Nzambe asali grâce, bachino bazalaki na bandeko ebele ebele mpe bazalaki wana mpona kotalaka te mpona pasi oyaki nde pene atake nga pene surprise. Toya kotala, nayaki na kotala yo en tant que frère. Na mokonzi na chef d'état-major. Ah, c'est bon. Je profite aussi de saluer mon boss, le big boss, le roi de la forêt, motema maman Sylvie Mampata, maman Exaucé Glady, napesi ye mbote yoyebi kaka. Donc na bureau na biso mobimba, napesi CG Junior Katakata mbote, Dota Pichu Muzungu, Maître Ninja Sikate, l'autorité oblige, Sankara de Kuta, Cordon Papi Mvula, pourquoi pas président Sami. Ah. Oui, merci vraiment. Et fidèle internaute, comprenez vraiment que toye lelo kosala artiste na biso surprise, parce que émission ezalaki prévu mpo na ngai, mais pour na artiste na biso Yannick Dindo, donc ezalaki prévu te, c'était juste un rendez-vous, tokutana kaka, tosolaka nde ezalaka. Donc c'est un frère vraiment, donc on se connaît très bien et parfaitement bien. Donc yango lelo toye mpe tosola, toyokaki mwa bamakambo oyo ekomaki na niveau ya palais, et puis tosolane mpe mwa makambo ya Wenge kaka nde ezalaka, mais akonzembela bino kaka ndenge anzembelaka bino, parce que c'est un artiste. Donc oui, Yannick Dindo. Donc déjà merci non accueil na yo, bien que ozalaki surpris komona caméra Émergence One TV kokota na palais. Donc yango lo tobi lelo. Nabenga ve nanga grand prêtre Lola, yoyebi ka makambo nde ekweyaki, yoyebi ka mpe na masolo moko boye na ye, yango nabenga bengeka. Au juste ezalaki nini? Parce que babengaki ngai, yo moko nde moto obengaki ngai. Nga babengaki ngai nano, babisaka no te yogo awa baproblème ekomi na niveau ya palais. Yango nde esalaki ngai nabenga wana, meka mpe kozwa baprécision. Baprécision, oui. Oexplike ngai oyo esengeli koexplike ngai, mais toza sikoyo na TV. Ezalaki nini juste? Ouais, ezalaki mardi passé, quand nde tosala ba entraînement na biso mpona préparation ya Zénith de Paris. Ouais, na stade de Martyr nga nakendaki kaka nde ezala mosala, ponctualité, olongo epale, il y avait pas de courant, j'ai rien laissé dans baprise na ngai et j'étais parti au boulot. Et subitement namoni frère oyo nasimpesaki téléphone, babengi ye, tema boye koyamba téléphone po téléphone na mutu nga mpe nasala boulot, mais tellement insistance elekaki trop na numéro, ayambi, c'était ma soeur, toza voisine na ye, place na nafutelaka, sœur nanga mami Jane, ye moto abengai ngai. Nga mpe nasisi baapprendre nga, namonaki yango lokwa humour, nga bima nde nga asisi mosala esaka pale peli moto, babiloko wana depuis na banda kofutela na esalema te. O te, pale pene peli moto, benga nano, natie mpe crédit. Ntango nabengi, baexplike nga ke pa sœur na nga na voisine na nga, place nazalaka, ayebisi nga ke pale pene peli moto effectivement. Et j'étais vraiment étonné. Kolongwa na nga na ye, nakóma na palais, moto yango nde epeleli. Nayebisi bino, bamoto ezalaka omoni singo nde eza boye, eza na mwa pota awa, omona pene ke awa pena esali coup circuit, mais wana singa eza na ni pota, mais epeli moto. Donc à partir de rien. À partir de rien etumbi, oyo ekotumba baplan banini banini. Bon, tellement la vie, c'est la vie qui est très chère, vie ezalaki épargné, baplan moto moto asomba yango, mais ata nasombi lelo te, Nzambe akosunganga kaka, batamaka babimaka bakoyede yo osomba mwana biloko oyo ebungi ya bana. Yogo, zela nano, zela, merci vraiment, mais zela nano, parce que événement toza nango eza na juin. C'est l'un de grands événements ya année 2021, parce que jusque là il y a un monsieur moko s'est prononcé qui va na salle moko quelconque. Donc c'est le phénomène Werrason nde akobeta na Zénith oyo bato to bayebi, et puis eza cinquième Zénith na ye. C'est vraiment un événement, bato bazozela yango vraiment, ekobetama to ekobetama te. Mais koyoka musicien na ye ndako eziki, bato ebele bakoloba na ndenge ebele. Oyebi ya to na kine oyo eza kini. Nga kutu na normalité na makambo omoi na vie, so baotongo te, siko wana eloo te. Na vie faut batonga o, na vie faut bacritique o, na vie faut babetaka lisolo no na ndenge mabe, na ndenge malamu. C'est ça qui crée une personne. Connais-toi toi-même, demande-moi qui je suis, je vais t'expliquer qui Yannick Dindo il est. Donc ezalaka bongo. Donc mutu eza normal soki bango bakei na bapension wana, bato bayebi nga, bavandaka na bavanda na nga mpe bazwa ntango ovanda na nga, bayebi ke Yannick Dindo, c'est un garçon de prière, parce que je suis né dans na famille ya prai, famille ya maman na ye, su na famille ya papa, prai ya kosakana te. Oui, sikoyo na wana sikoyo tokoyebaki yo moko nde moto osimbi bamoto to eza baattaque kaka? Bon. Parce que eza na deux volets. Soit Yo moko ba retour, soit yo nde ozalaki attaqué. Te, si soki omoni oyo bato balobaka retour, soki retour ndako elingi epela mpena moto nyonso, mpe soki ezalaki retour elingi epela na nga moko mpe na kati. Mpo retour ezwaka yo, ezwa kolo na oti. Mpo retour jamais ekozwaka ezwi mopepe te. Mpo retour mpena elingi ezala yo moko na pale, oza wana me olalaki na saponi moto, donc yo mozo obima ye mosu na fenêtre ye mosu poziki, tu vois, wana retour. Mais oyo esalemi, eomona mpena ke comme nakoloba ngo accident, mpe comme mpe nakoloba Nzambe moto ayebi oyo esalemaki wana, parce que tout ce qui se passe na bavie na biso, tozwa yango hasard te. Nakumisa ye Nzambe. Je me suis enflammé quand je suis venu, namoni ndako boye, nasiliki, mais un temps et Saint Esprit côté ngobi non, oko se fâché te, bien kutu ya mosusu moto akufi te, dégâts te, problème te. Biso ezalaki problème, olinga osuka ndeni. Vraiment, mpena soki ezalaki mwa problème. Ouais, nafukamaki, nazwi mpena temps, nayoki mpena Nzambe ndenge frère na biso moko ayembi awa, kanga mato, eyoka Nzambe. Quelquefois lolemo eza moke, mitumba ya zamba. Donc nayoki mpena Nzambe, Nzambe alobi na kati sanga, mpe na comprenaki non, il faut nazala na nga à l'aise, nakumisa ye ndenge mpe sœur na nga Ninel Dindo alobi, aexplike nga ndenge mpe ya na nga Chirongo na mama Do na Monica, ndenge mama Lili Makaya mpe ayebisa nga. Bango to bakamwaki, ba ya Willy Pensien, bango to bakamwaki, basœur na nga Kira Miteli, ba Noela Dindo, ma sœur, bango to bakamwaki. Même grand frère na nga Marguer Lola Dindo oyambanga te na batelefone, natindeli bavoice, natindaki bafoto. Marguer oyambanga te, mais nayebi ke soki ayokaki mpe, mpo ayokaki bavoice yakizaki. Donc soki ayokaki yango mpena nde ayokaki yango yakizaki awa. Donc nayebi ke ça fait déjà mal. Donc komona petit frère aza na baconcentration, makambo moko koto koto, makambo ekweleli ye, tu as des enfants ya kozwa na charge e likambo ekweli koto ya loko obandeli eloko moko neti na ndenge mwa zéro, mais c'est pas grave, Nzambe. Oui, ça fait partie de la vie, ça fait partie de la vie. Donc comprenez que eza te ke o yogo asimbaki eloko moko, parce que babi sélection ya Zénith nde likambo yango wana. Problème pene nde evandi, nani akobeta Zénith, nani akotikala lo esika mpena makambo susu ebandi. Donc yogo la ozomona mpena Zénith wana, par rapport à travail mpenza ya yo, basur mpenza ke ofaire partie na liste ya bato bakobeta concert wana. Bon, tellement oya kozwanga pied levé ntango otuni nga Zénith, zana kotana mpena se changer mpona expliquer. Se changer. Merci vraiment ke toza na artiste na bino bolingaka mingi, Yannick Dindo. Lelo mpena toye otala ye na palais, tokosolola, tokosolola mpena mwa mingi. Donc actualité ezaka mibale, parce que ndako na ye ezikaki, azalaki na répétition ndenge atoyebisa bino tout à l'heure awa. Ndako epeli moto kaka dans lepamba boye. Toyebi te soki eza ye biloko na ye moko moto epesi retour, toyebi mpe te soki eza ke batakaki ye, parce que babi Zénith ya Werrason le roi de la forêt oyo eza mabe. Donc eza mabe makasi. Donc il faut se préparer. Donc il faut vraiment vraiment baprière ebele ebele, parce que mabe eutaka de partout. Mabe esika oyo okanisaki peut-être te, là où tu ne t'attendais pas à ce que mabe ya, mais peut-être mpe mabe ekosurprendre yo. Donc un grand merci vraiment na baabonné to Emergence One TV. Donc continuez, continuez toujours de vous abonner, de vous abonner sur Emergence One TV. Et namoni vraiment chinois, chinois à Tumba Tumba. Donc espace mère double tout à l'heure déjà bazo promettre biso déjà que tovanda quelque part kaka pembeni ya liboso artiste na biso. Donc artiste abi akoyamba biso avec chinois na espace mère double. Vraiment tokosepela, tokolia, tokomela. Donc esengo eza makasi. Donc continuez toujours de vous abonner sur Emergence One TV. Un grand merci à Alicia Kimboko depuis la France. Vraiment merci pour notre soutien na yo. Et na pesi susu Ice Bell Kondima mbote mingi, puis merci na bino. Et surtout soyons forts et soyons solidaires toujours, comme je l'ai dit, parce que ensemble nous sommes forts. Donc très prochainement awa tozo préparer descente na biso le 8 oyo ezali lundi déjà awa, le 8, le 8 mars tokokisala descente na niveau ya Selembao, epai wapi mama mpe équipe mobimba ya SBL Kondima tokende kokutana na baveuve ya Selembao, kosola na bango, kopartage na bango e kosola mpe koyoka bapréoccupation na bango. Donc eza vraiment vraiment descente moko très important oyo vraiment mama Alicia Kimboko et surtout équipe mobimba Émergence One TV mpe équipe mobimba ya ASBL Kondima, nous allons faire une descente pour vraiment kosola na bamama, kopartage na bango journée de la femme. Jour wana ya le 8 ezalaka jour moko oyo tohonoraka bamama, bien que le mois de mars ezalaka mois moko dédié na bamama, mais il y a un jour spécial, il y a une date spéciale oyo eza le 8, oyo ezalaka vraiment vraiment dédié na bamama. Et ASBL Kondima avec Alicia Kimboko et surtout équipe mobimba, donc descente wana vraiment ekozala ya kafu kafu, parce que descente, descente oyo te koleka oyo tosalaki descente na niveau ya orphelinat Les Innocents na niveau ya Makala. Donc vous avez vu les images, vous avez vu vous-même comment est-ce que makambo elekaki, comment est-ce que maman Alicia Kimboko a eu à compatir et surtout à partager le peu de moyens ou soit le peu oyo azalaki nango avec les orphelins et surtout le responsable ya orphelinat azalaki vraiment surpris et surtout azalaki content komona moto oyo nano ayeba te amona te aye kosali kaka surprise boye pendant que eloko yango mpe ezalaki prévu te. Donc vu que ezalaki prévu te, donc azalaki vraiment touché, alobaki efalaki aloba mpe asalaki esengelaki asala. Donc merci, continuez toujours de vous abonner sur Emergence One TV, restez branchés. Bonjour, je m'appelle Alicia, fondatrice et présidente de l'Aisbel Kondima. Donc je tiens à vous, à vos soutiens. Venez nombreux nous soutenir. Nos locaux se trouvent à Kinshasa, à la place Victoire. N'hésitez pas, venez nombreux. Pensez aux personnes fragiles, aux orphelins, aux personnes vulnérables, aux personnes âgées, aux handicaps, aux anémies. Donc il y a beaucoup de choses à faire pour eux. Soutenez-nous, venez à nous. Donc soyez là pour nous. Je vous souhaite de bonnes choses et surtout les gestes barrières. Protégez-vous, le Covid-19 est bien là. Évitons la provocation de ce virus. Merci bien. Au revoir. Oui, nous sommes de retour, nous sommes de retour déjà dans le plateau Nabiso. Et artiste déjà au Tiko Bongama, mais artiste. Ah, on a komi mambo Bongama Bodo, c'est que moi bah rendez-vous c'est belé belé. Non, même pas. Vous voyez, oyaki ozinga au surprendre ngat. Au surprendre nga kutu na bongisa moi ba plan na nga nde moi moi déploie etikali po ba plan esikaki. Ba plan pe esikaki. Zénith, ya pona ba valise roya ya nyama. Kuti nga na bongisa moi ba plan oyo eza moi bien en état ba nini nde ezala kaka. Donc nakoki pe aussi émission boye toyebi bana poto eza Wenge Musique à maison mère. Tango o représente, o représente le roi de la forêt. Donc tango ozo représenter marqué ba ozo na parler, faut mona bena ke bazwaki yo bakuti à pied levé, bakuti na tenue de sport na parler. Papa Adidas, Gondwa, Nike, bras cassé, mais ba moni pe ke oh te marqué ndako ezikaki mais Wenge Musique à maison mais mambo eza kaka ya ya. Oui, merci vraiment. Namoni qui montre un soldat. Namoni frère moza pembe na yo, aza pe misa maison mère to ndeni. Te o aza ba ba master na nga ba fan. Omoni Wenge maison mère, le roi de la forêt, Moralobi, yaza mutu abatu. Aza mutu abatu ebele. Yaza mutu abatu moko te o coin moko boye te. Nga neti nga na mutu abatu ebele. Neti nga ba master na nga eza ba coopérant, ba chargeur, ba chailleur, ba courageux wana. O basala ba, ba, basala ba cabine na bango, basala ba, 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 ba place ba kata kata ba suki ba yaya wana. Bango ba osala ke Congo na biso ke liboso. Parce que so moni na kati ya ba entreprise mo mona aza na 20 personnes, aza na 10 personnes. 10 personnes na tom susu pe a marié, aza pe ya mususu na famille, afutelaka ndako, mais il survit de ça. Cop wana siko ba massa na nga bango ba coopérant ambulant, wana ba frère na nga bato ba sala le roi de la forêt bango wana bango pe bazo soutenir biso ba artiste ya Wenge Musique Maison. Oui, merci master. Kombo na nani? Kombo na nga c'était ni NMS na fani na Yolo. Fani na Yolo. Omoni siko ato na lemba mais mwana Yolo ebimi. Na yebisi yo. Po mona ke ya otala ve na ngai. Dans bo surprendre pe bino pe boye na sebeka nde boye malgré tout aza na ape na besa makasi ana eloko te esalanga mpe na pasi to nayoka lisolo yango ve na ngai nayebi ke bakonzi baza bakosupporte ye ate ya moke bopesa ye asomba ata biloko moke ya ndako ape na bana donc nde aboye vie ekomi abandi eloko ya zero moto abandi mpe na vie ya sika ana eloko te donc nde bopesa ate ya moke atya ata biloko na ndako mpo ape eloko te nayo vie na ngai me nafandi na mabele eloko ya te mais bosupporte ata ya moke nayebi ke le roi de la forêt aza wana akosupporte ata ya moke akopesa. Ok, merci vraiment camarade. Oui Yannick, totelema déjà tobimaka na biso libanda parce que masolo mpenza eza mpenza susu mpenza ya mingi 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 te. Donc tokende kosola mwa tokosola mwa moke libanda esala mwa bien. D'ailleurs, c'est un vrai artiste. Biso un vrai artiste week-end esukelaki kaka na palais. Normalement, tant on a la concentration, tant on a la concentration, tout le monde a la boîte. Donc continuez, restez toujours branchés sur Emergence One TV. Toi, na Lemba, tu es un artiste na bino. La maison mère en préparation est Zénith. Donc le bien tu as na palais. Toi sur la moi Zénith muke, muke kaka. Oui, l'ambiance continue toujours. Je rappelle encore, je rappelle encore que euh, nous sommes dans la commune de Lemba, précisément dans Lemba Foire, et juste à côté, tous dans la foire internationale de Kinshasa, tous déjà dans Ndaku, et tous continuer, tout le monde appelle lisusu, foire en avec toujours notre artiste. Hein. Donc, masolo continuer toujours. Donc, bomona biso kuna kati mais sikoyo tobi biso libanda donc mpo bozwa su baconfirmation bino mo boyebi esprit wenge nde ezalaka déjà incarnation ya wengele bomona artiste déjà boyozwa déjà idée oui yannick euh, ah vraiment naza masolo mpena mingi mpena oloba te ezaka plus masolo ya zénith parce que actualité nde eza yango wana bapréparatif eza ndenge nini évolution masolo eza ndenge nini non évolution eza ça va kaka nde toprépare déjà na stade de martyr bino mo bomona donc tosala baphysique basport chaque semaine tobanda yango de lundi à jeudi po vendredi topemi lundi su tozongeli neti semaine oyo tosukisaki yango euh, le, mer le mercredi tosukisaki yango le mardi et tozongelaki baséance ya répétition ezalaki mercredi na lobi jeudi donc semaine oyo baomona biso je m'excuse baomona biso na stade de martyr le roi de la forêt osala toujours bongo mpona ko eh, tokotisa esprit moko boye esprit moko boye tobana esprit ya scène ke makambo oyo tosala awa yango tokoyaka nango ntina barépétition yango topresentela yango bato na zénith de paris alors il faut tozala apte yango mona esenga basport esenga baphysique soki mwa libumu ezalaki libumu ekita ozala mpena na euh, énergie mpe pression wana niveau ya concentration eza makasi voilà, avantage eza na bino eza nibo bani préparation mpe avant parce que ti tokoma na sixième mois to na oyo da troisième mois ouais. donc encore trois mois lisusu ouais, encore trois mois. donc encore trois mois lisusu donc euh, basurprise nini bokobombela susu bafan na maison mère parce que ekosala bato bien babi ke musique elalaki il a fallu que le phénomène werrason aya lisusu mpo ke asepelisa bato mais yo par rapport ya évolution makambo ndenge ezosalamela okoki koassure bafan na maison mère nini non évolution nde makambo esalema oyo nakoki assure kaka bafan na maison mère eza kaka ke bazala bazala attentif na oyo le roi de la forêt déjà omoni bachek wana bozozwa wana babengaka ba teaser oyo bomona wana déjà bomona deya bilengi oyo ezala zenith donc tokopesa bino yango nyonso te yango tokopesaka bino yango moke na baimage bomona na bainternet wana bozomona deya préparation nde ezolekana bomona mwa ndambo ya bacouleur ya bacorée mwa ndambo bomonaka deya bilongi ya makambo oyo le roi de la forêt présente pour la cinquième fois la file na zénith de paris donc nyonso wana ça montre que le roi de la forêt mutu na minute ezosala makasi mpo ye mwa alobi toza na sept étapes sept étapes po to remplir ba critères oyo topesa fanatique ya wenge musica maison mère na zénith parce que na préparation wana toza na sept étape na sept étape wana tobandaki kaka na étape moko so bandi étape moko eh. seke na 3 mois etikali oyo fo bosilisa 6 étape wana donc étape moko deya tobandaki yango yango wana eza entraînement ya kokotisa na condition physique po condition physique wana efungolaka mpe corde vocale condition physique wana yango moto esalaka ke oresiste soki babi 5 heures du temps ya chaud opesi mpena 5 heures du temps chaud ya non stop voilà pour le roi de la forêt aza bon bino ah c'est normal hein wana Igwe le roi de la forêt donc maison mère eza mopaya makasi oui Yannick Dindo yo artiste musicien tokomi na biso na suka et kosepelisa vraiment bafan bazotala yo mwa voice mwa chant mwa chant kaka ndenge ezalaka hmm. mwa chant mpena ndenge ezalaka mpo osepelisa vraiment bamoure ya bonne musique euh, donc euh, normalement mikolo parce que le roi de la forêt lobengi na zénith de paris aluka sepelisa bafanatique na ye oyo mpenza oyo mpenza oyo mpenza mpo fanatique ya wenge musique ya maison mère eza ka formidable te baalbum ebele le roi de la forêt abeta beta beta apesa bato bilenge le roi de la forêt n'a rien à prouver na makambo ya musique parce que asala déjà nyonso oyo eza kaka azosala nini voilà azosepelisa kaka bato oyo balelaka ye sepelisa bafanatique na ye oyo mpe bayebi barépertoire ya kala hmm. eza kaka te bato babule kaka te toya na répertoire formidable te répertoire ya kala oyo bato baza nango baivoirien euh, banigérien bacamerounais basud-africain bamalien ba, ba, ba bamalien bamalien oyo baza na, na france baza na europe partout dans l'europe oyo bakoya ndule wana donc bazwa mpena sélection ya chant mpo le roi de la forêt oyemba mpe apesa bango spectacle yango biso baartiste na ye nazongisi bato kaka na jire fani nalinga yo na motema dado Tika koniokolo nga noki te okumba ngambo. Yeba bolingo ekende sango ntina Paris. Tika kosala nga boye noki nakokufa na ngai. Oro Fanny Loba, Richard Kabambi, wapi ye Bona Kaluji aye. Nayembi na nzembo banzaka ngai esika yozali nalinga nalela Nelimo seuil de finale nalinga nalula oasis beauté naturelle napesi loboko likolo ya kakoyamba ngai oh, Fanny Loba Richard Kabambi wapi ye Bona Kaluji aye alelaka mingi vocal nosala na formidable wana tala oye kotimola mawa na ndako na nga mobola Assassin kozali ye oye lisusu ko partager pinzoli na boloko oyo bolingo na yo ezanga Andy Business Anderson Maki Vova na Nene Ntingi Erike Mayemba na Yeme Bokitama sikoso toye na formidable place napesi elengi oya kaka na vi na nga wae rebelle accident na nzoto ya moto kashako malagoni sandrine maua la fleur trompette matondo papi jer rmcr oke lokola mungu elimwaka na bilei lokola e bougie esilaka na chandelier Lelo moyembo nango kobima na horizon yo wana rokere adosenga maître sengi jemima ibele nayoki olongoli eloko mwa mabiala na doseke mpena babiloko mabiala mpenza non toza formation le roi de la forêt apesaka biso apesaka biso mpo topesa oyo ya malamu eza na baene na biso na baancien oyo baleka na wenge muzika maison mare bakula Bakula ba pierre na bango na ba nzembo oyo le roi de la foret abandaki kokoma. Bakula neti ba vocal, misusu batika pe ba nzembo. Alors tango toza sikoyo wana, so il faut sikoyo ya misusu Fanny Adado il faut ebeta. So sikoyo toza kaka ya misusu na podium nga na le roi de la foret napesi comme exemple. Ou bien na collègue bon mosusu. Bon sikoyo faut le roi de la foret asali mono, faut toyemba kiere, faut to sikoyo topapa ba vocal wana. So oza na compétence wana te, oza pembeni na le roi de la foret te. Faut oza na compétence que Tango kingani aza te okobeta pe vocal na ye wana eza ba mayele na ba technologie le roi de la forêt apesaka biso yango de jour au jour donc il faut ozala apte ya koyeba kolongola eloko ya x ya y. Oui, merci Yannick Dindo. Euh, nakosenga kaka mwa eloko moko kaka. Osala ata deux vocal kaka ya mabialo oyo asala na wenge. Yo moko poni kaka deux biloko ya mabialo kaka asala na wenge. Koffi Aina Yoka nano malako teliko nakopesa yo Yoka nano liteya Fredy Movandi akoloba Yoka nano malako Zimakanda kopesa Esengo na yo ezala esengo ya Sita Musampai Otango mokili esalemaka Moto moko te azalaka le premier Na mokili oyo ya nse Montana Kabumbayi Humilite wa dindo Nani akokangela nga la vie wana Ata basengi mbongo nakofuta ye Motema ekomi nde kotungisa nga mingi Ye nde soki Nzambe atindaki mpo na nga ah. Esengo na bozwi na mokili basala feti ngai mobola nayebi mokolo nakozwa te kasi yawe ayebi pasi ya moko na moko didi kinwani pesanga mbongo nakoma lokola roger mayemba grande puissance elimoninga na nga bomwana Ayebisaki nga boye oro tokokabwana te Erike Kenzo esalo masikini bokabwana te Ana kapinga mado spaghetti Napoli na le millionnaire Eli moninga na nga bomwana Papi Estebe Robert Munda Bivero Ndombasi Karine Mutubel Maboke Malbonne champion mignon Nandimi nyonso mpo na Dida Kese nandima koleka Junior Mbemba Gazeti ngai. Merci vraiment Yannick Dindo vraiment nazangi kuna maloba koloba. Non, là c'était pour faire plaisir euh, na Ninel Dindo ma sœur et faire plaisir aussi na Tout le super de Big Boss. Wana eza staff ya le Big Boss. Namoni Mama Dona Monica, faire plaisir à maman Lili Makaya, ya Et profiter mpe kaka na badédicace. Oui, c'est ça. Et faire plaisir aussi à maman Zozo, maman Mukiri. Faire plaisir na bandeko na nga to bazala partout dans le monde entier. Oyo balingaka Yannick Dindo, oyo balingaka orchestre na bango Wenge Maison Mère, c'est pour vous. Dada Muzinga, faire plaisir à Dada Muzinga, pourquoi pas. Ndeko na ngai azalaka na États-Unis, faire plaisir à président na biso Golf Kizola, faire plaisir à président d'homme la Lille et faire plaisir na président d'homme la Lille et faire plaisir na maman Dona Monica ou na otanga déjà, faire plaisir na oyebi maman mo azalaka na Londres. Nani wana susu? Et faire plaisir na président d'homme la Lille et faire plaisir na maman Dona Monica ou na otanga déjà, faire plaisir na oyebi maman mo azalaka na Londres. Nani wana susu? Mère wana, wana mère na ngai. Wana mère nani? Wana mère na ngai. Nani yo? Mame Mili Nzeba ya tous pepela mbetolo, wana mère na ngai. Ye so nabosani ye, omoni mpe nalobaka trop. Donc mame Mili Nzeba ya tous pepela mbetolo, napesi ye mbote. Et sans oublier nde nazalaka naka na boss moko boye, aire moko boye, mwa crédit ya te, boss Patrick aka na cabine na ye pembeni na nga. Donc awa napesi ye mbote na mosika. Et merci, numéro na nga contact ya Willy Musheni, grand frère, merci, plus 243 81 58 86 459. Donc plus 243 81 58 86 459, Patrick de Saint-Ouen. Patrick de Saint-Ouen. Mobala pembe. Merci vraiment, c'était Yannick Dindo. Donc plaisir eza trop. Chinois misuni déjà kuna na base mère double, vraiment makambo malamu ezobongisama déjà wana. Donc toyebi vraiment que nous sommes bien accueillis. Yannick Dindo ayesi biso ke tozala calme, akoyamba biso kitoko taka tokitisi na mabele na ye. Donc ça n'est fini pour cet après-midi. Un grand merci à l'équipe technique qui est assurée par Alexis Ngando et surtout na montage namoni Junior Kapaya, namoni Michael Basansa et puis namoni vraiment Viviane Ndombe depuis na Angola, namoni lisusu vraiment ba base na ngai nyonso, tout moto lokola Carlin Itonga, un ancien d'Arsenal, nakoki kobosana o jamais. Donc émission ya lelo mpena tosukisi mpena awa. Yo oyo nabosani kobwaka yo, donc tiaka motema, prochainement nakobwaka yo kaka. Bambote makasi na bamama nyonso tout. On se retrouve très prochainement, je vous aime bien, à suivre. Na ntango bakoko babiso bazalaka na sere, Émergence wana TV atu elenga bandeko. Bokoyoka mpe bokosentir bavoix ngo ebimi mibale te. Émergence One TV, c'est la parole de Yannick Dindo, le fils, le fils du roi. Puis abonnez-vous massivement. Chaîne yango nini? Émergence One TV. Tous les Gaulois, tous les gladiateurs, vous s'abonner massivement na Emergence TV 1 awa awa epai ya ndeko na nga Mido. Awa boma nazwa masolo ya papa Hervé, bobanda koyoka tous les masolo politique, masolo ya Bible, masolo ya boyi oyo ezosangisa bacongolais nyonso. Le général Audrey, joueur alata brassard, avandaka na banc te. Bosabonner massivement na Émergence One TV, meilleure chaîne YouTube.